Bote mama. Bote papa. Bande ko balandi bazana posa bayeba. Elubu nini o memeli bango susu na mokolo ya lelo? Lelo na mokolo ya lelo na memeli bandeko balandi na biso elubu ya mbinzo ya Bangala. Na kosala ngo lolenge nini? Na sokolaki mbinzo na nga kitoko. Après kosokola ngo na tiaki yango na mai. Après kotia yango na mai nazwaki mwa munga moke na bwaki na kati. Po evanda munga wana ekota na kati ya mbisi ya elubu na biso pardon. Soki ekoti po tango ozolia yango oyoka ngo mwa malamu. Po soki ekoti munga te ezalaka mwa malili moke. Nde nalalisaki yango na mai. Na tongo na sokoli yango lisusu kitoko. Na sokoli yango lisusu kitoko na tie na nzungu. Tango na tie yango na nzungu na kotika yango etoka na juma munga moke na bakisi pona sina tiaki munga na mai. Ndenge kotoka etoki mai wana soki esali neti kokita nde na kozwa ba épices na biso na kokata tomate na kokata poivron na kokata matungulu pe ciboulette ekozala mwa kote moke ekozela soki na lingi kolongola biloko nde na kotia nde na korape ai na ngai na muscade elongo na aubergine na kokata biloko nyonso na tie na tiki yango lisusu ebandi kotoka na zwi huile na tie soki etoki tango mai wana nyonso ekosala neti kosila ebandi kokalinga nde na kobanda kobalola ye avant 5 ou 6 minutes nde na kotia ciboulette na nga ndembi na biso na monoko na biso na lokota na biso nde na kotia après na baloli moke na longoyo ici eza mbinzo nini ya mbinzo ya Bangala? Mbinzo ya Bangala oya minene oyo utaka Equateur yango wana siko olambela yango na système ya Bangala. Bon kolambela yango eza na balolenge ebele mais lelo nga na sepelaki kosala yango lolenge nga na expliquer wana. Bandeko balandi na fongoli siko nzungu na ngai ya mbinzo namoni ete mbinzo na ngai elembi sikoyo tokomi na ngala ya kotia ba épices na kobanda kotia aubergine na nga na tie aubergine nde na kolandisa na matungulu. Après matungulu na kotia poivron na sima ya poivron nde na kotia tomate na ngai. Soki na tie tomate na kobakisa mwa muscade na korape muscade na kati pardon mwa muscade moke na rape ai na ngai ai na tie kaka mbuma misato ba épices na ngai oyo ya mbinzo yango wana ekoki bongo pona mbinzo ya Bangala nde na kozwa mwa munga moke na bakisi po mbinzo na ngai eza deja na munga na kati moyi na tia lisusu munga ebele ezali te na kozwa huile na ngai na kotia après na kozipa bonjour nde na zipi elubu na ngai ekotoka ti mai ekokita moke soki mai wana ekiti ebandi kokalingama soki ekalingami
nakomi pene ya kokitisa yango nakotya ndembi na ngai après mwa minute moke na kitisi. Bandeko batali, sikoyo namoni mbinzo na ngai ekomi penza na lolengo esengeli. Nakobakisa ndembi na ngai po naza na posa etela te ezala kaka vert. Nakozipa ngo lisusu moke mwa minute moke après tokobalola ngo po toyeba kolongola nzungu na biso na moto. Bandeko batali, namoni mbinzo na ngai sikoyo epeli. Nakanisi bino moko bomoni ndenge huile etelemi likolo. Bepice esangani penza kitoko na mbinzo. Nakobandela susu ndenge nasalaki mbinzo na nga. Nasokolaki mbinzo na nga kitoko tango nasombaki yango. Après natiaki yango na mai, nazwaki mungu natiaki na kati. Elalaki na mai. Après kolala na mai na tongo, nasokolaki lisusu mbinzo na nga kitoko. Nde nazwaki mbinzo natie na moto. Na mwa mungu moke lisusu. Ebandi kotoka, etoki. Mai o natiaki tango ekiti. Nde na ye kozwa bepisi na ngai nyonso oyo bomoni. Mama, tokomi na etape nini sikoyo? Bandeko balandi, nakanisi tokomi na etape ya suka. Bolandaki nga na bokebi nyonso ndenge na bandaki elubu na biso oyo ya mbinzo. Na sokolaki mbinzo na nga kitoko. Nalalisaki yango na mai na mungwa. Après kolalisa na mai na mungwa na tongo na sokolaki yango lisusu. Nde natiaki na nzungu. Kotia na nzungu na moto. Na bakisi mungwa moke etokaki mingi. Tango etoki mai wana esali lokola kokita. Nde nayeki kotia aubergine na ngai. Nayeki kotia matungulu na ngai. Nde nayeki kobakisa poivron. Pe kosukisa na tomate korape muscade pe ail. Nazipaki yango. Natiaki su huile. Nabakisaki huile nde nazipi. Etoki. Tango ekomi pene ya kolongwa. Nde nayeki kobakisa ndembi na ngai. Na baloli après na kitisi. Nde bomoni yango na mesa. Nakanisi tosuki wana. Bon appétit. Tomonani mikolo mizali kolia. Avec Dachour, le patron Pogos. Il est là.
nakokufa mpona bebe etunga na talanga na pasi ya bolingo talanga na bwale ya lamulu talanga na komi pene ya liwa na kufa pamba bolingo lobisanga saunanga biarenavo soki oponeli na liwa kobomoy motema moponi kaka yo melelo susi atobisera pone yo maua na ngai ekomi kosopana nakomi kotepisa mawa babilase nadonavana zanga bibonga defakindango mosusu fredi bakuma bende susurumane alendoninas général badologango bolobela ye adokomake esika na ezase obeawa deli karol masteleli ya matanga iye metre mokangi babaka olingotisopinga mokongo ngatigo bolingo epesinga mokongo okamisile ya kozelazelaka bolingo motema pasi ya kobotela ozela otoka botako yeye lesi ye papa ya ndinonela esosobili yokanga tibosenga nakokufa mpona talanga na pasi ya bolingo talanga na bwale ya lamulu talanga na komi pene ya liwa na kufa pamba bolingo nakokufa mpona remi aya yose talanga na pasi ya bolingo talanga na bwale ya lamulu talanga na komi pene ya liwa na kufa pamba bolingo héritage bolingo tikalanga sekolela susi ya makamisi bolingo kimisanga ekole miamuro kimisanga bulopo nakomolelalelela nazimi na kufa mpona ya baje minamara bomberbangwana extra musika la trosetra obabo nasala tu obabo tu nayebi nasala tu mabelibisa permettre Très heureux de vous retrouver très nombreux, le fidèle l'émission Moseka de Malewa moderne. The wind, clouds break, the shadows.